Merci mingi, papa Roger, mpona kozongisela ngai maloba. En tout cas, Nzambe alingi biso mingi mpo ete ntango nyonso bainformation tozali kozwa kaka 5 sur 5, mpe bainformation biso tozali kozwa ezali kaka kolakisa ete oyo nyonso tu bato bazali komibenga bacombattants ezali bacombattants ya solo te, mais bacombattants ya kuluna. Bandeko, vraiment, okende kaka kosala kicombattant na yo na nzoto ya mwasi ya camarade na yo, combattant mpe lisusu. Ah te, oyebi, nakoyebisa bino ya solo, Bacongolais, eh? Il faut boyeba yango, distraction ekomi makasi awa na Poto. Distraction ekomi makasi. Mosusu azali koloba ete ye combattant, alingi mpo ete alibérer mboka Congo. Mais olingi olibérer mboka Congo, ozali na souci ya bato ya Congo, mais okomona voisin na ye to voisine na ye oyo bazali na ye kaka 0 mètre na appartement esika bavandaka, basololaka te. Mais Bacongolais, okomona mosusu kaka kotonga moninga, alingaka komona succès ya moninga te. Bon, boyebisa biso, nde bato wana nde balobi bazali na souci ya Congo, nde balobi ete bango nde bazali na souci ya mboka? Ah, botika bajeux oyo bozali kosala, ezali mpasi mpe mawa. Bacongolais, ezali nde information oyo tolingaki topesa bino na pokwa ya lelo, mpo ezali moto awuti kobenga biso, tosololi na ye. Vraiment, ndeko mobali azali na souci mpe azali kolela. Ndeko mobali wana vraiment aremercier biso, alobi: vraiment bandeko, bolimbisa soki ntango mosusu bomonaka ou bien tofingaka bino na bamessage banini, mais naye komona ete bozali bato oyo ntango bolobaka makambo na bino, bozalaka na bino na raison. Mais lelo namoni yango, ndeko expliquer biso bamakambo nyonso. Ndeko mobali, ye moto osali bamakambo wana, soi-disant combattant, omilakelami mabe. Mwasi ya bato basimbaka te. Lokola otoucher mwasi ya bato mpe oparalyser ye makolo nyonso, yango esaleli yango osalaki yango ndenge nini? Mwasi nyonso tu luketu efietuka, akoka lisusu kotelema te, ekoma bayela ye chaise roulante. Donc oloba ete ezalaki mpenza somo. Omoni, asali yango mpenza na ndenge ya kicombattant. Omoni, ntango biso tolobaka o bacombattants tika kicombattant na bango ndenge basalaka yango na Poto awa, okomona ekobanda kaka kosuka kaka bango na bango. Lelo tomoni déjà combattant moko alakisi kicombattant na ye epai ya mwasi ya moninga na ye. Sikoyo toyebi te soki série nini ekoya. Bango moko bakobanda kaka kopanzana mpo na bozoba na bango. Bandeko babolingo, oyo tozalaki na yango, yango wana ezalaki information mpo na koyebisa bino ete combattant ababi mwasi ya moninga na ye combattant. Alors tobenga yango sikoyo nini? Kikuluna to combattant oyo bango bazali koloba ete bakende kolibérer mboka? Kokamwa. Bandeko babolingo, bozala kaka bisika bozali, mpe tokopesa bino basango na nsima ya bangonga mpo na koyebisa bino ndenge nini makambo ezali koleka na basango oyo tozali kozwa ntango nyonso. Merci. Bandeko babolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zuma Elbil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosiki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zoomelmil.com ezali wana mpo na bino. Na bandi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.